journaliste moko aza ko bela makasi comme on a makoto ndem botala ba image oyo makoto ndem azali moko ya ba balobaka na radio na RTNC azali na problème makasi ye a remplacer ki bolwa bonza kwa na radio kin malebo peta ko sala musala makasi sikonde tozolo ba boye botala ye azali na mo hôpital moko ya muke asali AVC paralysé ça ko permettre ye a télématé ngai mo se makoto ndem ngai na olo ba na batnesto ba ye ba ki makoto ndem Makoto ndemi yeyo abeli paralysie to uteki na hôpital place to zen hôpital kuna babimisi biso mbongo ezate ba honest ba yebaki makoto ndemi na nzela ya radio na nzela ya télévision en tout cas to zo senga lisungi na bino na ba honest ba isleki koyeba e ye wana eza population eza ba konza mboka eza pe bino ba musicien Asali mingi pona bino bosunga ye wana makokezate azo